na umena kofito bandi lelo te na ye garçon na aye na moninga soke poto na tika lelo bilango aye na 2 quarts na 3 quarts omona ye na mona ye kaka ya lelo po bakali ke na killer mani ko kotama muna ngai te olinga ngata olinga ngate so olinga ngama mo lobi le misole ke choko lo bango te muto olinga muto ko babongo te afinga wata sude ko ninge swinga en fola que ça video ngala finga wata muto olinga muto ke baka osana problème na parquet quel problème n'importe quoi ou a problème baby ngaza kofima ma musique ngaza kofima mwana na yebi ngo pete okosa njora nyonso mokomi makali ava njora te njora ta uta epoto lelo ifalo me manjora kokota no makamna ngati na boyina kokota no makamna ngati na boyina ngana toloba na to linga ngata okotela ngo so balanga ke baluka nga bakanga na parquet okotela ngo so lobake afinga wata obomanga pa wata te soki bakenaki concert ndenga ngana setela te mais baki mama ke excellence akena papa na biso déjà ya académie des beaux-arts baki mama mboka amemi petit nationaliste alinga petit na mingi amemi killer baki ngo 7 jours 10 jours bazonga sukonga ezaka ko obligatoire ne bakena na fois mais mango obligé njoko moni elisa basimbisa otouche siko okoloba nete oloba nini oloba nini solo bina obimisa secret na mino okendela Angola okosi ok ba makamu to sala na ngala sala na Angola Koffi Olomide bana yeba na vie na monaka abeti guitare Koffi alaksana na place ma bete sapata Koffi elamba Koffi na loba preuve na loba to ngaki sino na yiba na bakale so Koffi na loba na yiba na bakale so Koffi na lata iya koza na susa baba koleka biso famille prevane tangu baba zana lima yaso bota na mobile na ye so zana susa baba fa bota na mobile bota ne mwana bino suko bozana na tomite obi niveau ba grand frère nanga ba petite sœur ba pichu ba tutu to zaka fa mba to zaka na susa liwa grand frère ya zana bisongo la zaka mibali asa internet azo lia azo vivre lebili abota le suso amemanga te etali yote oloba jo oloba na parquet oloba na émission na oloba na oloba olomoni basimisi otouche oloba yaya oloba na olembi te oloba zela nga bubulu yondela olanda nga la fingi kasi abi osala na tuni kasi zela nga bubulu yondela osolanda nga na fingi yo nga la zana émission na likamni to ana nga na yeto likamni nga pena kisi njora na tuni nga na fingi nga ona na dossier na parquet ya nini ozokotela nga okene ko mamika nga bamakambo na tel egraza mam na parquet vila nga bubulu nga na dossier na parquet dossier ni na fingele wapi pasa linga ni na mona kete na bi vina ete na mam na ete otanga za na kola na kena prison ofele nga na kena prison ofele nga kisinjora na sala rien na kena prison video balexaka wa Michael Kamba nga na finga ete matina nga prison na ko manike boni boyeko atina nga prison na ko nga na finga ete nga na kena prison moko yanko o te fa kende kaka una kende kaka bafutela nga nembongo pona kende arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa osoto na ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 3051 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles. Yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et bio.
le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, chers amis internautes, bonjour et bonsoir. Bienvenue sur Africa Elengi Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne dans laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir. Tout dépendra, n'est-ce pas, de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission de partout où vous êtes dans le monde entier, avec un grand plaisir. Aussi, dans l'ensemble de vous servir, nous allons recevoir pour vous, après plusieurs moments, leader américain Kisinjora Yabiso Yabinotu, star Nabiso surtout. Ayendaki Bapoto, Akindaki Angola, Baki Brazzaville, Nabos live, héritier Watanabe. Tout ça qui vient d'attendre Yamba été, mais le roi a toujours opportunité de Yamba été. Tozongani. Tozongani. Tozongani avec le Kamba. Toaka batu. Boyoki de apona na yemo ko fungola biso Richard Tessa. Babongisa kaka. Babongisa kaka. Basola kaka. So muninga a s'excuser. Limbisa wele ka kwande ko nga mwaso ndo nga mobale. Babongisa kaka. Libota to baba makambo eza hotel pe likamango bo babi oh. Toka bwana teka pona makamu susu ya ba mikemike. Jour tu as rejoint à l'aéroport Bakalo Binjoro ke mobile ozongi mwasi. Ah. Parce que poto zaka poto hein ba moyo eza na ba Congo ba moyo Afrique pardon pona changola su moyo makase ya poto eza na mwa climat nango ama iwana moto to sokola bike banda na uta poto so asoma malilité ah ceux qui couraient za te nozati courir ou apesa makala na mesani déjà na c'est qui grand frère na Serge frère Levit ce petit Facebook na frère Levit ya Gino donc na koka suma na mo kama malile chubanga na koma bena ma régime tena ma moto na makala neti depuis to la muga bana 4 courir za te oh ta la Congo ya habité la pelisi moto ba pesi makala na ma régie acheli ngama ya moto na sokoli ya omwe na bimi na buti ba vana kende en tout cas Naomi faut ba pesa pour nga sur la deux fois deux fois la combien de fois deux fois kaka na bimbo na sokoli ti tana ozo avant là l'obligatoire fona na sokola le susu etela oka soto subi to tamboli ozo comprendre na zala pe ba sola mitogite mais zoto etela zoto kaka etela pour la bieta on a tongo za bien la sokola kaso na tiesu parfait bere na brosser wana mtalaki sanga ser na mwaza na Suisse wana avant kola la faut brosser otuma parfum en tout cas na koma avant la la le bala bosana ata na bossa ta ko ta ça de ba cha pour la vie cha Voilà, merci beaucoup à toutes ces personnes branchées connectées scotchant ces net moments. Merci à maman Emilie Nzemba, à tous pépélés Ambeto, le maman qui est ma pêche en beauté belé, Dani Chando, le chinois congolais, aux Arayo Moro, aux Arami Balété, Marcelo Dufé Noir, il y a maman Nabiso Arle, la mère de Jimon, la carte Irlande, la satation à Yangwana, Jean-Yves Kouki, les Boaz de Bruxelles, maman Nabiso Sylvie Bakaji, Mote Pena. Yabino Yangwana, je suis avec Kisinjora, leader américain. S'il faut qu'on tape la vie formation, la vie sur Kisinjora, après Bapoto, Boye, Boki Angola, double Atlantique, Brazzaville. À part où est Salango, vraiment tout le temps bien héritier Watanabe, ba concert l'équipe bien, Atlantique na Luanda, na sengi na producteur Maxi, Paulo Tudulu vraiment, très fort, vraiment, na sengi ba na Luanda Maxi.
et puis concert on ezaka te ke bang congolais doit contacter na bangolais belé bon on ba vidéo ngana bangolais na kata concert nde baso total kayo na yebi lingala na mabord donc vraiment balongolais pas ba chaise ba kiti tout balongolais ba buki ah ya ça jeté pour wata beti vendredi to beti dimanche plein à plein veille puis $100 concert kitoko bato ba sepeli bato ba meli bato balé peut te zonga kitoko parce que te zonga bien maladité l'autre côté to tika ba on peut kuna bien makamutu bien et l'équipe bien to yé to ke Brazzaville bomoni concert à Brazzaville que ça qui fait vendredi ça fait sa mariage il y a levé au Koumou après samedi concert on a présent personne à Brazza à provoquer kaka bon c'est tout ça qu'on publicité on to buka ba ça à Brazza ya mo toujours na so ba wataleye allié bango nyonso to ka ye te o bango nyonso api ye allié ye o bo wataleye bango nyonso o wataleye wera ora wera te wataleye jibe ala jibete ala confite ye kaka allié vraiment parce que biso tout nous tous na Congo en 2020 quand tout ça comprendre te to bimisa boîte bisa album mi ange mi démon on a soutenu au tiro na zawana le 18 décembre 2020 tout bantima te wata zo bimisa pena wata bimisa penza wata bimisa vraiment lelo album ni betaka tolo ba te mi ange mi démon mona batu vraiment bantiembo na émission mais yona lo ba wataleye babi succès faliza ya wateza sur le plan local par rapport ya ba streaming ya ba Spotify ba mo bazala ba streaming ba so ba velo ni sur Spotify ba tika la wana mais wata kaka aleye yo mo to ko ba streaming yo mo to ko ba bo neni wata olia ne to ke bangola ba plein to zo beta partout ba plein to beti 3 concerts na Istanbul ezalate ezate ba tirke ba concert ezate ba tirke ba concert sergent et concert ba plan d'engwana ba bien était comme combien tourner wata scène même na RDC kaka awa surtout c'est libanda ko lo baté to ça répète tout ça pas mana jonga lo ba finga baramuke on les peut ko ta 3000 places yango ta 1500 places to ça rep papa mama dégâts en tout cas merci bana France bana Lyon vient na gi ewa bientôt to zo yana. Et puis la presse Mami Wata, Régine Lunga, Yebisa Jamila Tirbonanga, Tozo Zonga quoi. Tu répéter quand on a Jonga le sous. Tu répéter quand on a Jonga. Mais fabriquer ça fingi Jonga, Jonga danser. Jonga ba prête ba mettre ba concert ba venir sur Suzuki. Ba to beta awana danser Jonga yo ke boya Jonga place mo ba Jonga. Ozana sushi Jonga a fabriquer. Et so pas yo. Mais Wata pas ça mabe, azo ben orchestre une agence de voyage. Exactement, wata te biso. Longa wata na makamo wata na ta fabricaste, wata leki fabricaste. Wata lobango na émission ya Grace. Wata na bien. Biso muto bimisa ki yango. Biso muto bimisa ki yango. Akolo babongo ana raison parce que fabricaste mama loba na wata. Eza respecté. Iye fabricaste zalaka na sa wata. Ti musique ke kufaka. Ata longa liboso wata. Ndenge wata zalaki na maison mais wata lo beteka na bakarna. Olata la succès na mangambutu. Chile le wata longa ko kaka la wata te tala même tokela na mama musique kaka yebisa ntia bonya fabrica sebeta lelo soka ba ya ma de sala succès na yebisa batu eza ya batalaku eza ya yete eza générique eza ya talaku ya seda OK benga la team auto orchestre mukie mama héritier wata osala fabricas même sotel ko la héritier na ba clip na ne fabrica wata ba ndé monter bibilambe richala taka sote na makambu même na mbona bank sote ba kocha fabrika so kocha simbala moko okatana pona kongo bisaka $10,000 so kocha na ndimba ko bisaka 10,000 po ericha ko bisa lelo lobby ana abi misaka kaka abi misaka 10,000 ezaka bongo 10,000 okatana ba niveau moko te même sote de car wata tama ona yeba niveau moko te fabrika so zalaka na C kaka na C. Ndako na koki kolobaka. Robino abenge bonobo nda tchena na Facebook. Oui, Robino ça na raison. Aza garçon moko azali gentil te na baninga na ye. Linga esengo moninga lobi okomata. Yo kebenga latimi wata o ba japonais baza o ba vina so ba champion. Nani ex chef de caisse quartier latin. Abeta ba mosita abeta ba nteme belebele azawana champion. Ba Olivier bazawana.
batutu basana bango orchestre mukie ba je respire bazana ba jires la foudre baza ba ngape na zawana ngape na zawana ba chef d'orchestre mishka ngandwa zawana ba seda Cédric Mbunga zawana OK ba na bi orchestre vraiment de so ba boti mwana chobota wa mikolo yo apese comme héritier wa takabea akon papa héritier OK ça bongo OK ça zo sombela ba mise mituka ba kiko tu potote tourner kaka RB sa pamba wata pele bango tu ba mituka mais kalami to so mona ba danseuse ba so ba pla ba ne so ba michel ba okima eza wata te boni ki manque de stabilité dans orchestre to ezaka ba po sorti kana poto biso to ke na rapoto héritier ko kanga na mutu te mais ya kangela bango ba sotaki ba okima yo zaba ba misifu ba za l'aise ba kangela misente bino ngone biso ba gérer respect tout espace tambola cirki ba mama na mikili ya ko songo te mama na poto à Turquie poto à Turquie muto ko tika na Turquie France ba mise ba ke France na kangela ba Espagne ba kimité France ba kimité et puis ça les autres ba mise ko teza ba troisième fois ba kende donc tant que jalo moninga fabricas ozalaka na se yango na bengisi bino na kermesse Roger ngandu dimanche de premier mai les millénium to ça na batwa ka l'album du moment album na so ba wata leye ba ko baba nzemo na bon ivre d'amour na dédié ivre d'amour na Charlotte Wati Bambe yoka nzemo na Richa Yembi oka ivre d'amour na miyembe na nzemo na yoka miyembe yo kaka miyembe nga yembi bongo ka vocal mishka sala te na mishka sala mishka ni pena onga beke ba ya mukolo ti ya mukolo yibena ya mukolo o chef d'orchestre sala mama na vocal maloba na catch wana uzo comprendre wataleye donc fabrication zalaka na sima ozalaka na sima Tchei otika yo moko esimbite ku façon komona passe ndenge feraka quartier la terre oyena yo la team wata po ba charge wata bana maison mère oyena oso ko kino to yaka na yo nde Olivier yana ya okasonte ve japonais zane wana po cha polele fabrication pa wata onaza kuna misemo ya fabrication wana ka misene moko non ba komote pona ma musimbite akomele wata iba komele ngapi azabaza ko tala team posa kota la team. Posa kota la team. Azé pas fabriquer style lo. Style lo c'est pas na ito longwa déjà. Alongwa. Alongwa. Mais ce que le mi 11 mi démon de sali presque une année et demie et un succès sur le marché. Album je suis là. Tu montres baté watale. Mais ce que l'album peut bimi awa. Tomoni Tokos Gold bimi, tomoni Dynasty peut bimi, tomoni misu peut batete ba single na bango. Mais est-ce que tu espérais tout single ko tchanga ma album te bon to tsaka album net Tokos Gold ya fali ebimi oto ka ba 100 dynastie to yo ka ba carte rose album na nyoso bimi toujours mi anjimi de ya ka likolo nango fera batabisine ka siko azoya fera kitoko fera ça va fera bena ça va ngaka ni pianere ko asali sanga na vie ya ko ya tout ça émission na sanjete ngai na Valdi namo ka keno na kota kaka tobo ya feri tobo ya album aferi et ça bien té obi na vana na zonga aferi amona wengeti amona quartier latente marqué ba makamna sala na nga finga mutu te so na bina linga mutu te na sepela te na mission fere. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata putu ba avion pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pogo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bika te na le salamate bango nyonso surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ba te belé oyo babika déjà oyo basala
nakumisi nzambe ya Osana, nakumisi nzambe papa Moïse po abikisi nga na malade estomac. Na bandaki kosouffrir mingi na estomac. Ezaki soki ekangi nga nazolala te, ezosala pasi ntina mokongo moto ezobima ngai. Kolia madesu pasi, babilo mosusu kolia yango très difficile. Depuis papa Moïse abondela mpo na ngai nazwa kimia. Nzambe papa Moïse asaleli ngai minene abikisi nga na estomac, namelaka lisu pantomètre te nabwaka bapantomètre. Merci Jésus, Nzamba pambola papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, aux contrats, au vieux Moussala, après quelques temps, Kakaboé, Mokolo compagnie Yini au Cabo, sans raison valable. D'ailleurs, au coup de prophète Moïse, le prophète Moïse, est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé, Nyonso, Nzambe a fumula ma porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Bah, docteur Baïbisanga, il faut locater. Là, il y a deux rendez-vous dans l'hôpital. Baïbisanga, il faut locater. Moi, je peux passer à l'opération PSAT. En tout cas, na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga bouche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Nazoka nakangika lito oyo yoka nazoka na oyo banda ko yoka te ça veut dire que la yoki zombe ya ngai. Oh madame pusi mu téléphone musika pour fait. My God. Nazozela bino nyonso tout dans moto. Et ça une mission basana Karine Mokonzi pour na kofi na sepela na ngote. Ata mukete na sepela na yango te. O soki premier soin. Soki ni ba papa bimisa wana. Taka via sepela te va me mettre a funda ferre. Et puis na sepa so na ferre te na ntembo oyo asaila ka wera abenga ka wera batutu ba yebi vie jaloux. Azu sozi mo wera tia ya te na fingi ferre. Maintenant mona batupe. Après tout, à sa musique n'est bien. Et le coup, Congo. Ngani peto za sobe na problème te keni pena mutele ngana sanze te to bana kofinga album ya faire to lo barake faire yembi français ya mabe exacte pour faire période ngwa kabila poye keni pena kutabi 3000 yo bi 1000 ya to tika po keni pena bavandi bango mibale na glo rolangi bana poto bazo bongate lokola mabele bike komi balé tala glo rolangi tala mo sitala bana uta poto tentire tikala na koma bien sous na zai na bien me bana uta poto balo bake ngai ko fa tinda kanga na fingaka mais yo keni pelo sala film na fibo finga batu to ana sanjete to sala émission poto dîner album affaire mais ko album affaire au fait mine bien oh aimbi bien aimbi kitoko no au fait poto mine bien boy po keni pelo nga sala ko ya finga kate Gloro langa ningo sala kwa yemba aleki batu na mayele ya finga katene muto alobaki bakamone zanga temte bakamone za viejipika kitengi aza vivant za pe na kasa Paris bo c'est la émission biso c'est analyse biso to yoki yango to kamwe oh viejipika kitenga bino kufa nango te kofi na obimisa yango osalange loko moko te mabe moko te na ina oka pamba biso to ka audio wana oh kofi enregistrer jipika kitenge les jalousie ne mutu sali bongo jamais bango bako se comploter ni fa ni bubu lionde là-bas c'est nabia au monde ba na 16 wana na nebe pe ba petit sœur wana to kene to songe pai courage bazo ke funda vie ezana bato bazaki na sima bango fisi bika kitenga zo makambu ya zaka na poto te ba petit wana bien na bonne relation na ba petit y a deuxième tour tu vas ba deuxième tour ba monsieur silaka deuxième tour ba la musa dossier ngaza na poto te zibika kitenge alobi yango na poto siko basela ne zibika ye Gloro Langi bavana kele basela zibika kitenge bango bilombe bango bilombe Ozokopa moi respect ezala na artiste na biso faire de bon kitoko na moto n'écouteur na tena yo kala nga faire
na kaka na dynastie na kaka na mwana wera mwana kofi na yo kaka na ngai na yo kaka na ngai. Voilà. Lelo toko tapé na vif ya actualité o ememi biso a qui c'est dimanche wata na concert. Ah concert. Oya na Millennium. En face ifasiki wana. Bato tu bozala wana vraiment ça bien. Bana poto bozala $10 kaka. Wana terrain na $10 bana ifasiki. Bana ifasiki na bikete bozala kote belé bana kin. Concert ça moko dimanche. Ezama bientôt sangana to bina musique wata. Et ça va vraiment bientôt bina gombe na gombe. Souka na chanson. Ivre d'amour. Mais les lotos tapé la vie actualité, comme je viens de dire tantôt, qui s'injure au banda Penza Moussala Oyo. D'abord, il y a un bêta sur le solo au quartier latin. Les a grands frères. Au Wumbeli na quartier latin. Personnel. Il y a pas bien donc. Personnel. Il y a un autre qui est dans 94. À la tête na quartier latin. Na avec le Bumbashi à diagonale na Mapata. Voilà. Si des jours, on a confiance dans la banda. Na kota pepa kofete na tika libanda. OK. Ba kota na ba vient na somo banzili. Ndesko yaka kuna umeli petit lelo. Okota ba prison pour na Koffi Olomide. Et alors ton zonga somo sima moke il y a pas longtemps awa. Avant Koffi Olomide concert na ezala nile ya U Arena. Alobaka mutu aliboso on a eu garant ya komema na poto na concert nanga c'est qui Sinjora. To monaka olela même salé pas bajibe au salé pas batebele via mes ba mémoire mais via za décision mémoire to la muki qui Sinjora qui Paris grâce à la team. Ah mais manga concert on est bêtement pourquoi? Et bêtement pour na ba combattant. Pour na ba combattant. Mais après quand même on a mémoire et ça pour na ba combattant. C'est pour na ba combattant. Et après on va Koffi de Mataka. Ah ouais, après Covid, ouais. Vous rappelez là. Voilà. Covid de Mataka. Covid de concert. Banda pe to coach bamba Ukraine. Na mo so ma Covid ngo so ya supelate. Ba misus ba mindu ke bomi Covid. Mindu ke bomi Covid. Comme je disais, au Woumel na quartier latin, via prometteur en mémo poto. C'est vrai que concert là qui annulé. C'est vrai que héritier watana ba mémo qui poto. Mais quand même, nous via prometteur qui en tant qu'ambassadeur, n'a même pas prince Bakali, n'a même pas killer. Mais qui s'injure à Tikal. C'est dit à quoi? Ils ont quoi salut Tony. Obi Gambo est excellent ma classe. Koffi est ambassadeur de la culture congolaise. Il est excellence mon pao. Ayebi ke ngana fanda na motema na. Il pas fanda na motema na. Ngana muta Koffi na mama musique. OK. Muninga na vandi naza mutu ya Koffi na makambu ya musique. Mambo Koffi a voyagé na moi ba voyager na bango te. A voyager na mo continent biso ya Académie des Beaux-Arts na bana balek na Académie des Beaux-Arts. Oso comprendre. Koffi Olomide. Ake ko beta musique te. Ami lo petit la so killer wana. Petit na aloba très bien ngala ndanga ya. Mais to mona non boité la vie. Que to oui to mona na mais ko sa émission de ça non te. Oso pas. Amemi bakali on na simbi na loboko boye. Ngamna Koffi za tellement zo na ngamna pesi Koffi bakali. Ngamna fuli bakanya na zo fula pe yo lelo. Na ko bakomo yeba yo ponanga bino tuni bola ngamna fula bino. Baleke tu bakani pia na bakaki mo kondi batutu boyamba ba Koffi te ba jibeta. Boba mission no boyela nga chaque jour. Yo la Koffi chaque jour. Toyela ka yo nzora na. Boyela ka nga nzora na bino pamba na saka mission na fula ka bino. Na commence ba message belé na tele mission bosa na gak sona bo musela nga banalise belé ya nga quartier la tête depuis 94 na saka na quartier la tête na vivant de bato ba yene bazo kende nde pe na ko on aéroport ata na tikali et le belange lo côté Koffi azakanya na motema nga c'est mon grand frère. On se comprend. OK. Soki ba kenaki concert ndenga na sepela te mais ba ke mama excellence akena papa na biso déjà ya Académie des Beaux-Arts. Ba ke mama mboka amemi petit na journaliste alinga petit na mingi amemi killer ba ke mama 7 jours 10 jours ba kozonga suko nga ezaka obligatoire ne ba kenana na fois même obligé si c'était pas obligé na place penda killer bacha na ni ka killer face à la wana eza makamba ke makamu ya muziki te batika killer baka passer na batika killer nga eza Koffi mama muziki nga eza Koffi mama mwana na yebi yango pete boyo memi bakali ba memi yo
Nabia Bakali a qui attaque journaliste. Ngana journaliste. Teke mta marketing a confirmer musique a Kofi. Et bon merveille ramba kende. Merveille ramoninga za la phase na vie pemene bien wote. Obite merveille même net to laka Afrique bomba akela na vie ne god vie mamta vie za gepana Simba boy sala bo sala ko sala merveille ramba sala. You sama merveille ramba sala asela Kofi. Ngana ko sala ngote. Yazana so ko fale na semble na samro koko ami you mai ami you boy mamuto ya kaye a petit na petit asana quantité a contribuer makasi et puis a kenata so mérité bakile bango concerté so bakine ne concert na ngana c'est pas TV no kebeta concert na munene bo tiki ngai pour la kanga concert tamemi opotote mande bakibo atiki yo et ça avec le te bonga pour plus ça ngelo abani misterieux na lelo abani akenda kindal akelelo to bazolo bebele que via atiki yo parce que wata memaki yo c'est faux c'est faux wana ba faux analyse bon ba analyse mo pena pardon exactement na sens te exactement na cette au kula personne dit pour le business class batika ko sala moi polémique ya Kofi na Wata on dirait qu'ils ont minimisé pour ton business class na lobby bon te yem ta lobby na bita yem ta so ma business class lambi mtolo ba Lambert Malanga ozo comprendre botika kocha Kofi na Wata zali mwana ya Kofi Olomide asa musique ne bien ngana non omone toza na musique mutamutaza na source na za place na Wata yalo ko zo o bandati lelo atolobeli Wata mama wera ya mabe separate ngana mwana quartier lata na vande pona ba beste na vande pona ba polémique te na ya Kofi Olomide na kota ba prison pour ndé bolo balobana na sa makamunyo surtout mamunyo surtout mais ngai via solinga via prometanga soki a osala concert na ye ngana kosala ngana zelaka concert o vie nenge France ba to tena Belgique so fait que tena man concert ngana osala ako inviter ngapela ko bisa Wata na déplacer na Kofi na ketika ye so bozana besoin na zoya ndena saki na ke Goma na ke Kigali na ke boy utika bukosala ba makambo ebele koma wana ngako no basi na zuba message ya bato ebele zela ni ka hotel kapona ka bakala ke bakala se ko yangati elo kumu na ngati mono njora sala lelo tala yeyo lelo esala ngabi yipake mona bambuma parce que bino nyoso boza bo sekare surtout yemuto utika le sekino ke potote okenaka ba Dubai bani esala pebe mo kena lo bane zate mo le kecho lo bane zate moi Franck c'était mal au bané exact ça n'est bien you le sekiti you peut que faut que France mon hôtel là va déblazer un peu ba les besoin va voyager dans notre États-Unis bon États-Unis déblazer na déblazer États-Unis parce que les lots maniqué mission au Salelio tout monde maniqué en larmes maniqué très abattu abi malgré boza un problème na bino mais na likambo oh Kofi Olomide sali ACP na ngote parce que elle s'est dit que Kofi Olomide, tant que vous travaillez dans le quartier latin, yé, vous avez une bazemi, au côté de la prison, vous tambola na basia moi pour le quartier latin, pour le Kofi Olomide. Bien sûr qu'il y a un voyage mort en tant qu'ambassadeur culturel. Pour un inter encore mimayo, maniqué lobby à défendre. Et puis il y a déjà que Nanzela Kofi Olomide au tika le monde à potote. Yene mtachelanga poa Nanzela Kofi Olomide na tika le monde à potote. Manike kangada chalelo kana Kofi Olomide aromemaka ngai to tambola kana iso to kemaka ba musique aromema petit na ye mais on attend mais attendez mon na solo bate nga poto pe la rêve nanga comment tu poto rêve nanga nga rêve nanga ezaki na mokini na vandi boye na mona koko njora pona bota mwana moko vraiment na mona koko njora ni lobby le 27 ko 10 ans mwana nga so aboti mwana na komata na bana mibale esanga mokilo mona bakoko ozo kopam manike kokota no makamna ngati na boyi nanga ngana tolo bana to linga ngata okotelanga so balanga ke baluka nga bakanga na parquet okotelanga so lobake afinga Wata obomange pa Wata te okotelanga olingi nga na ndenge ni okotelanga oloba kuta asala ba video afinga Wata chilelo Wata fana na motema asana na motema okosi ngaza na video nga na finga Wata ta
Dimisa vidéo nga la finga wata. Bino pas jouer sur tout na émission te. Biso no vidéo nga la finga wata. Yem to bango, yika to bango émission ni jouer c'est nini. Ari nga kaka abomanga ko o ko tela mutu bongo. Alinga ngata. Oh, yo linga nga ite. Oh, oui, au côté au bominga. Obi na 24 na betano émission basana le ketu. Batu batina ninga mingi. Oh naza dossier na parquet, boy na finga mutu boye, na finga mutu boye. Vela nga bubu yondela Holanda nga la finga. Kasabi o sala. Na tuni kasi. Na tuni kasi vela nga bubu yondela. Holanda nga na finga yo, nga la zone émission, na likamni to ana nga na yeto likamni. Nga pena kisi njora. Na tuni nga na fingi yenga. O na dossier na parquet ya nini? O so côté nga. O kene ko mami kanga ba makamo na tel ngaza mam na parquet. Vila nga bubu, nga na to dossier na parquet. Dossier ni na fingi le wapi? Posa nini? Posa linga ni na mona kete na bi vina ete, na mam na ete. So to sale mission mama veti pe kitenge alobaki. Est-ce que biso to fingi mutu? Mutu linga ka mutu. Et puis les Cambodgiens on a sepelité. OK ba makamuto sala na ngala sala na ngola. Les Cambodgiens est insistant nango trop depuis monsieur Belé. Le kuta ngana kofi. Na kofi. Bozana ngona kofi. Na ngola oyo yebi. O ngana yebi. Yazala ka témoin. Parce que lo po kofi olomide bana yeba na vie na monaka abeti guitare. À répéter à côté studio à Yembi, l'obin c'est moi bimé. Kofi à l'accent en place à ma bête. Ça va ta Kofi et lamba Kofi na loba preuve na loba to ngaki sino na yiba na bakale so Kofi na loba na yiba na bakale so Kofi na lata na mona Kofi ni loko ma bête. Asa mwana nzambe. Ngaki sino na kenda Angola na kenda publicité une semaine. Ba benga na kesa publicité. Na mona pe grand frère na ngate babia persona. Na mona yete. Azaki na bamboka na azobeta ba concert ngana bi finga no sana i semaine aki na sa publicité ya hôtel na zambongo nanga na zonga na simananga ngana uchangola liwa ya babi ya biso mutaebe onka alima moi so bazalaka na angola mo balakisa immeuble ngo nde babi akotaka na ndako kena kotala ye via bima ebembe na kota pe na via nga docteur Ejide Boto oyebi batutu bayebi na kati ngolana docteur Ejide a traité batutu alima mutayele babia bona na kufite atali boabia na moda petit na ngoza sute boke hôpital munene atuna lima bosaliye nini liwaya babia na biso persona muto sona ngola ayebi yango iya koza na susa baba koleka biso famille prévane tangu baba zana lima yaso bota na mobali na ye so za na susa baba fa bota na mobali botane mwana bino suka bozana na tomite on comprend atika alobaka ngo trop mama lokuta obi niveau ba grand frère nanga ba petite sœur ba pichu ba tutu to zaka fa mumba to zaka na susa liwa grand frère ya zana bisongo la zaka mibali asa betenet azo li azo vivre lebili abota le soir biso ya kenda manike respect na Kofi Olomide amemanga te etali yote ozo comprendre mais qui place pasi nanga ozo lobanga na dossier na parquet pasi nanga ozo banga na finga wata azana ba video kuta zakati la finga wata pasi nanga yango wana pasi nanga na finga wata video nini en tout cas faut la video na finga héritier naza na poto kuna akekutu pour na mwana nga non. Mais entre nous soit dit qui sinjora lelo tangu ozo fanda ozo yokata mo dérangement monté mon quelque vie à kepoto à sali opportunité à lobino pelote ti bazo kende ti bazo banda ti ngamna ketika bakala sa azo vaccin et pas Jocelyne ayeba ki ngota ngamna kesika bakali azo vaccin pas vous mata fausse na vaccin il faut vacciner ngate bakali allo edi to sola mikolo so ba ke mukoni ba ke mardi edi o tikali pourquoi o tengai
moi problème moi muke kaka esalamaki wana ti bazokende makambo nyonso kana mona quartier la tene ba nyonso ti bazokoma makambo nyonso ba nyonso nani bakala zo yebisa ngai ngana kei so madame aboti papa singa ndoi abota mona mwasi Christina beta zobota Christina ye muto kozala wana supporter ba charge na c'est bonne chance koki mate ça lokolanga zonga nzela efongami amati avion atinenga ba photo na longo lokutu parce que bato kofingeleki bato bamoko lokolanga na kete bato soki ndene sonde. Mais c'est normal pour bato bayibi ke yonde mutu aux centres la vie peut pas kokon mais mayona bakali par rapport yande bato bamoni la kabino na lobi bakema kama musique te na osilika makambo bakie talinga ite on explique très bien n'importe quoi monozo banga bamimi bakali en tant que journaliste bamimi o kuna ba journaliste bakye sa ba analyse yo moni fia ko yemba sur le nana kei soliste akei volca asa chef d'orchestre makambo ke sa kuna na studio fa beta le cas va profiter comme on va événement les 4 à beta bazongi bébé chuto ko toyeba zakane kutuna na poto na ye bébé chuto za na poto elo suko nini mais va face à la wana de nachibo na la jalousie mais ce qu'on a bateau na zaramote mama bete bateau nyosu baotala par rapport à maman nyosu ekomi pour batte belé pe en outre yo mozolo bango bato bazo benga yo internet ngani ekeninga na nini nga pasi lenga na kaka so bakende ki faire que no beta conseil nga petit na tikinga nga fio ke beta fo que tala concert na que tamo konyo yema na Allemagne ata mo konyo yema na Suisse bakende mo concert bon pour na bato balo bakie qui Sinjor il faut payer sa position qui Sinjor il faut payer sa position ne sert jamais des maîtres koto ozana la timo ata tantôt la quartier latin et tout ça là na pas les majeurs siko bango ba fa na pas siko les majeurs bango ba bangana payer sa position ba musicien na orchestre na bango ba van o ko fatu na bonyo orchestre na oni bango na Asensio Dibala de je peux voir pour payer sa position après sa position atinga le pas wata toi qui pas confié le cette position na eto yeba déjà makamno so sala ka biso a coacher position ni kasi l'idée razo sa makam na ye auluka balar na ye auluka banzela na ye pour majeur ezala bien donc position na ye biso to sepela na biso ninga zala bongo ninga voyage bongo e fungola banzela parce que na canal na ye ninga zo kende kinine ba poto na ye ba Paris banini libaku pe ko beta malio le majeur pe to tuzana ye kuna pe to zalaka kuna na ye pour États-Unis mo ezana ndalo baboya omoni quartier la te quartier te za mouvement nanga Kofi Olomide za grand frère nanga mama nanga personnel pona lelonga na sama bele na mbonga Kofi Olomide lelo Kofi Olomide asala petit sœur nanga BBC kraba bola mo ebele ata musa monde entier personnel grand frère nanga babia Kofi asala ka trop pona beba mokile yebi nde Kofi alinga kai soki vient nanga mo ata musa ki vient na bien na quartier latin batutu ba yebi mona lo baté via sakenda bako bana ko ba makamute o se leka bato bamo ba bine vie atengamaki ozoko pa ne grand frère nga babia ndonga atengamaki ne Kofi ali ezana musicien o Kofi linga ko leka babia te ata sali babuzu bana za ke sa zonga kaka te via limbisa rael e bemba babia ya siki chasa Kofi akunda marike manike lingane ko wanga nango tuzana ayebi yango Kofi akunda babia bomona vieti na ba morgue bomona vieti to vana ba sanef bomona ba mama mi pe sonam batutinde basala okopa quartier za ndako na ngai eza shebi solo na kota na monde musique pona quartier latin nde batusu tout atonga na mona Victor nga na mona Viva nga na mona Wenge bana Wenge basangani ti so ba bana quartier te basangana kisunjo kaza mona ya quartier latin mutako kabulanga mkomona Kofi azati to uchi musika bo la timota ozoko pa la timota so kese na ngai ozoko pa on zo travailler na wata poni bolinga ka bo sala kaka makamo kaka boye makamo pe ka boye makamo pe ka boye na kapena mouvement yo kasi mambusu pe un jour comme bo za pena mouvement no za pena bango te
un jour mutu bimela nga pe boye anjoka yelanga non les majeurs to kende boye oso comprendre botika ko sala polémique ya Kofi na Wata lokola Wata memaka nga boye lokola boye chaque chose a son temps ezali kamu ya temps lokola Wata le bangoti na mema njora pona musala na ye oza kuta bomba kate boss hein abi asala musala kitoko pasela nga musala kitoko na mema ke bongo El diablo la kata la costoyo la costoyo la kata te kokata te hein la costoyo de la maison à Paris la cause est chère on se comprend Wata zolo bango partout na memaka ye pour la musala na ye et puis na sala ka Wata musala nga kitoko to fana ka beto za famille butu ko sala ka polémique lokola amemanga lokola boye Kofi boye non mais lelo Wata lié lelo Wata lié allié bango te ye yo tsaka bango na oyiringi bango trop bango trop Wata lié Wata wala wera to basibe rien il va profiter ye kaka yango peto ye baka te sezana azali Wata lié ngala baka lié allié ye bakomi bale Fabregas amona akotiaka te mambo na misika Wata longa o comprendre bokolo balanga na sala choix te Kofi anda kuna biso na koboya yango te na kotika yango te kati des keso au moins longa pa lo ba bien na TV bolelo nga Kofi a contribuer makasi na vie nanga po bango tuba ye banga na mokili se Kofi Olomide très bien po mutu to ye banga bazwanga nga Kofi Olomide na bani ko leka TV chez na babia leki no ba bien lo ba bosala ka coach na nga Kofi muta créer nga Kofi abanga petit talent ndeme ti lelo na za lelo nti ba succès ti ba stratégie nyo surtout via l'aksanga ti bango tu ba yebinga ji beba tutu ba yebinga po Kofi na bimisinga apesanga pe bon le kaka l'orchestre nga lobelaka ndi bango ba yebinga ite afongela nga mutema c'est un porte-parole moi ça zate vient nga muta créer nga muta sala ngai non ça l'ingrat pourquoi na la message na ebonga take musana ke nga na zela ke kaka na ake musana ke nga na zela ke kaka bafana quartier la te bo commune ebele misusu na bafana boye botika makambo wana na umena Kofi to bandi lelo te bakenda bapoto wango tuna mona bayaba okende na ye garçon na ayela moni ngazo ke poto ngana tika lelo bilango ayena 2 quarts na 3 quarts omona ye na mona ba jison butu kondola uti matadi aye auluka bulo na quartier la te na oshwe jison butu kondola yebi ngamna Kofi to vandi bo onan ngamta ndeko nanga si ça yebi Kofi ta bengala batu misusu ngabite vie ça test à cette c'est pas le bien ba ke ba poto ba ye ba ke ba fo ici ba yembi ba ke poto ba ana ba 3 quarts ba 4 quarts après ba pa on a ma campagne et ça la ngelo côté car ya lelo po bakali ke ina killer mani ko to mamuna ngai to linga ngata o linga ngate so linga ngama mo lo bile misole ke choko lo bangote muto linga muto ko ba bongo te afinga Wata suto ko ninge swinga en tout cas faut l'accent vidéo ngala finga Wata mutalinga muto ke bake osana problème na parquet quel problème n'importe quoi ou ba problème baby parquet mala bazoba parquet mona batwa parquet mala bazoba tout ba fona ba tamayele o tanga za kana kola kana kena prison ofele ngala kena prison ofele ngaki sinjora na sala rien kena prison vidéo ba l'exaka ba Michael Kamba ngala finga yeta matina nga prison na ko manike boni boyeko atina nga prison na ko ngala finga yeta ngazana ngala kena prison moko yanko chance na zeki na excellence ya maître Tony Mwaba mutamayele mutasala ke boina basambeli nga me o te fa kende kaka una kende kaka bafutela nga mbongo pona kende mais ce que Kofi te ero nga na bete babane na sa reconnaissance vers Kofi Olomide niveau ba dire atako na kotela ka Kofi yango po na kotela na ka Kofi ada na motema na nga vandi na ko linga te babogisi bopema bafinga Kofi nga na vandi seri wana ba mosala ba finga Kofi dans je vie bola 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 nga se na ngola Kofi ta tinda nga to fa tinda nga ta sanda mamni nyango yanjo yo sana mtabanda oza kuna ta makambo avie komie bola bonbe ko musaka bonbe ko nani bogisi bopema
bino bofinga kofinga makofini musala ne violet akena apotote na tunika bogis nalo basoli kambo talatika kamboyo kambo yebisanga lidenya laka lidenya ala da seste yebisanga nanga bogisa seri wana nie nakata kumbala ganya ngala ganyaga ozo comprendre akofe bino uchu wapi obibeli wapi uchu wapi obibeli wapi na kana lona makamnanga ngati lona ko sepa katete ndaku na biso katete za chez biso comprendre na ko linga mabe ya quartier la tête il faut ça reconnaître na vie place oyo wuti ne ti yeno ngoza bozo le côté chena mec le kamo te salio le bon finga mec le kamba ba tu ba tele mala faut te chena wana te le kamba wana so na so kama ketsa biola ti boye ketsa ngele ya yonga naiki ayo yoni yo la cause no peso polo o comprendre comment bo linga kaka bo linga ka bo panzanga sala soir asala soir nga so nga zaka le majeur vraiment le majeur nga so le majeur bana nanga ba mikolo bana za ba to komi combien d'années tozo bunda kana kesa ngo male Nzambe moko ayebi on comprend. Voilà. Merci beaucoup Torom na biso na suka avec Kisinzo. Tom le suka te to na nzembo to sali ya sika to meni Charlotte Watibamba Nzembo sika Noëlla ya Noëlla en États-Unis en États-Unis ya Noëlla Charlotte mama Charlotte mama Charlotte Chibambe moni makambo sali Charlotte Noëlla Charlotte Chibambe moni makambo lukie nga moto nazalaki poilu 3 jours ya pamba na komi po mouche pona yo chéro moni makambo salinga akasi elebimaka sepo ya kokanga mvula lelo bimisi yango na kati ya motema nanga lelo yo bongoli maloba na fe ya kati ya page lisolo ya bolingo elimwene eti kutu ezistaki te kokamwe omoni makambo osali Charlotte mama Charlotte Bambe omoni makambo osali Charlotte Noëlla Charlotte Chibambe moni makambo lukie son nzembo omoni garçon de blesson vraiment na ebité alors on la ketch na pesi kacho non on la ketch na sombia omoni ketch na zongo wapi et pas mon lat ici faut pas tu vas ta basket kuna. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info à sa une, Roger Route Kolwezi Solwezi. Dépêché par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, la gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt. Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi, à l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais. Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale de droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire. Dans le corps de votre magazine, l'Office de route réceptionne le 2e lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC, communication de Pauline Boukassa, rapporteure adjointe de la commission de discipline et éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'information, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité et www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel.
ne basket on alati na bandal wana na chibango wana a diagonale ya bloc et pas leur kabeya molati ici leur kabeya molati ici on so ba basket original et pas leur kabeya kaka molati ça wana vraiment olata kitoko kozala bien leur kabeya vraiment Koffi Olomide ana motema nanga très bien c'est mon grand frère I love you je t'aime place aux ana bike ezande bazobanga ne légende bato balinga balinga bapanchanga na vie ebo komela ngo muto komelo pena ko tika vie ame mi bagali ngo tikete ame ba ko tikete le tibongo nabi bobanga légende mabi bobanga légende tika ye ngana fana Koffi ma vie ote yo fana Koffi to kosi o koso fana Koffi ta ngana tika Koffi bon sepela surtout ba on est nga sepela bato ba réussir ko na Koffi ba réussir te ba réussir te ba nga ba sepela makasi équipe aux États-Unis na Golden State ba benga ba bana ba warrior ba nga ba sepela makasi équipe aux États-Unis là Golden State ba kiri ya ba save kiri ba Simpson ba ga ba sepela ba ozela go ozela non ba o ba be moya no ba warrior eza ba ba Koffi Fil la Koffi Fil ko ba boyete Koffi Fil ko ba skame kuba c'est ba Koffi Fil ba nga bongo o sete o akomenga pa o za Koffi Fil o moni njoka wana vie na yo bo uchi musika ko ni ngate ba Koffi Fil ko ndate o tabe nake oyo bango bazo zela ba panchana na vie wana alobe na ko ngano na sina respect ko ba Koffi mabeta très bien nani pa na ça bien éduqué pa maman nga papa langa o ba mulika basana ça makima ni respect Koffi ba mais tia malamu akoche pa sa musigati amunini ni te Cameroun ni te on se comprend akoma pe excellence asa abu Koffi comment amunini ni te on comprend ya zemini ya pense ko ta na quartier là te fa moi respect so quartier te ne ba babia te personnel mon vieux so quartier te ne ba babia te ba fa na quartier là te bazo quartier tana bozo re beaucoup tena yaya olula yaya na musika o approcher bolinga na yaya quartier te babia te Koffi personnel atiko le bafie mabete o ba kutu ba ni tinga pa ki sinon ba Koffi ba ndeni en tout cas merci na Prince Bakali mon petit frère propre Prince Bakali merveille Rambo kende zonga kilebo kebo zonga to sa musala okesa na quartier te fo zalaka merci ma grande sœur chérie Mama Rifa yala Mama Rifa na na gloire la ngenga manke na mona sala ka bon pour succès na kombo na on devait comment bana maman mi personnel na bana papa go pesa ka mona succès gloire la ngipena ke sala pas et pas Marie Laure ke sala Mama Rifa émission a manqué Mama Rifa ya mutamta côté la kan ndeko na moi maman no tikate moi papa moi la maman na ozo comprendre moi la maman no o tikate tout le monde bandeko ba lobe bandeko bango yo na ne salamate ngala lobe la pauvre babete pour ndeko nga bibisika na zaka lobate tango ba tika bango na ba voisine so la za sikate bandeko mene ba ve joli ba loba te pa ndeko na bango ozo ba mutamta ndeko na moi la maman sala moi la maman ozo ba mutamta sakana na ndeko nete bobo ba gloire la ngipino vandi boye o se la Mama Rifa mukolo ser pour appeler moi conseil moi tala bo moi tama mene bo loba ko ta koma yana ngai te mabeni ya lobi e ko koma yana ba buso ba bino te pour ba besa mo kaka komba vie komba vie so mdabi ko ta koma yana ba buso ba bino te mabeni ya nga Mama Rifa mutamba yele bongo alobaki en tout cas vraiment ba Koffi Fil ba Koffi ete je suis Koffi Olomide c'est mon grand frère reconnaissance c'est ça l'arabien so na vandi bonaza boza Koffi Olomide so mutu nyeso yebanga na mokili petit alande me mutu so yebanga na mokeza Koffi mutu salanga aloba nanga okeso za yo lekanga na TV nga na former yo porte parole à moi sur le baga boy zaka na sourire bon mutu sala Koffi ba none quelque bino bozala te tu na ngosu na place mo côté la passer pauvre Coutinho na bata pauvre Coutinho pardon Pasteur Coutinho pardon à l'élan fort na Koffi to tambola trop to ke to va na restaurant mo be vie so abosa nyango na bosa na te ba none quelque gosama ko Africa League wana to va na wana on a vu na to sama mebele alaki sanga tela mabete alaki sanga kisite alaki sanga logote ma ile ne ba pesa biso muke
akabola biso ngo bosala boye bolobaka boye bozaka beso boleki musala bino buka kuta mona debona avec ganyilanga oh debode boye nini osika boye ndeni oh tika bango ngala ka kufi vous comprenez. En tout cas, merci à Bafantou, merci à Batoutou, merci à Maître Korema Samba Makengo Peinture, merci à Passance Moukendi Long Jambe, merci à Kati Sayala, Boyamba Bakali Kouna Kata Bruxelles, merci à Yapoutou Deyalola, merci à Vivian Koy, Babi Yenda Boman Koy, le véritable aigle. Junior Yombo Bango da Kitoko. En tout cas, merci. Nabatuto Boudou Sama garçon de chasse na Lyon to lire mingi na Lyon na restaurant terminé c'est pas la chinoise to lire le rona na kata Aubervilliers to lire pas mo konji na bango Galaxy Mambo na Meranto to lire na vraiment ça bien et puis na kata Lyon na kaka Efrata mode boutique zo lati sabiso dadi du combo patron dadi du combo boss bana Aksaray na Labino fort bana Istanbul maître Choucha Mabel Mikilise Schengen ya Mabel Maître Mabel. Merci na Baby Black, Papa na Jos, MSAO. Merci na Boutique Ken, tous à la wana, les Arabes bien. Sans oublier na kata Aksaray wana, boutique était kaba sapato, basket, d'Azia Moko. Boutique Attila, et pas Masanga da Silva patron. Toko Taron pas da Silva patron. Tu rentres à sapato qui toko, toko ça vraiment bien pas da Silva. Boutique Attila, Serge Molat ici. Mundele na biso et puis so lingole bloka lingala wana kana Aksaray wana maman ni mbondo fin en tout cas merci na bat cardinal merci na batutu bolinga vient jora la star leader américain ngai pona tika Koffi Olomide bokosi boko abakosi ko pona likamuni potango bati lelo ndenga na lelo nde et des besoins lelo ndi na moni na sipe na kena ngai pe ata ko na kena ki te e ko sala ngel loko te na mutaba qu'est-ce que je peux dire parce babani na mutaba keto te na mutaba keto te na bisim na ndo kunya te mona batu na quartier la te bazo bonga ya eza batu musu baba taba keto moko o ko sima kisi mitali yo ponga na bisim na va na quartier te la monde ba yande ba bonga nazo mona bango nyoso ba CNN na barumbawa animateur ayaka na ketchi moko ndabonga ko le baketchi ba komoke ba poto chelo atika na poto esala ngani na mona utu ba na saison na sima na maboko boye bakima loko fina ba poto ba zebele ba Patricia ba na ba zebele pour la foule ozokopa okopa bongo lelo batuku tu na mwande ba ya bazane belé lelo bake ba poto mi fa koleka nga na Koffi na tala kale le pe ko feto ya mbi to sebe na za muta keto te na za muta bongo te et ça genre na ngai te et ça la nga pe souci pété po soki ba kendaki ndeko beta concert aviene otika nga na save nga ke ngata kokata la yo nozo matate enge de ranger ba ke musala ya en tant que ambassadeur de la culture congolaise. Koffi Olomide journaliste en tant que au moins sur le Cameroun en tant que journaliste bakali pa pili petine alobele bien afupo abe mamuto alobele mabele abalukela ba maka period eza lango tende ba kepo ba fingeli Koffi batu nde Koffi amemi bango arrêter est-ce que bakala ça finga mutu est-ce que bakala ko finga mutu est-ce que bakala la komba lingi vérité alors banika vérité biseka seka bakala lokwa bisika seka kana ye afinga kate musani balubato badinga ko seka bakelika solo anzo atika boy enjuka yaka eloko bakala saka nango yango wana o sala bakali o petit ngana simi na loboko petit eba bakali premier salaire ya wana bakali keba amana da via futaki osko vienjo la skona bana yo premier salaire yanga ya kabongo na muta bimisio ya kabokoko moi je suis Koffi Olomide I love you place osana banana mama lia I love you ko yango ba Koffi chéri muta ba mission Koffi chéri nanga Koffi mubala ko ko ba Koffi mubali nanga ya dernier c'est toi ba Koffi mubali nanga ko to kabana te ozo comprendre donc en tout cas petit nanga prince bakali ngamna salio ngamna sima le bobo na même pas Koffi premier salaire no yaka nango rapide ne bo kita ça ba héros na via futi yanga bokoko la bakali wana ya bokoko bakali wana ya bokoko mbonga liboso mo ne va futa ba héros yelanga tanto kenanga na Goma ozoka salaire ozoka ba raison
mais oyo sikoya ya poto na biso ya mo likolo o poto likolo likolo donc eza pena manaka napesa yo zongisela viens non jour vraiment ça la bien presque bakali I love you mais va rambo bino tout ça la bien pour protéger vieux bozonga pour mokile c'est pour que ça fait sonité très bien et pour que ça fait sonité pour talo baki masute mama kala ne ngo koti viso ko ça fisa pe mama kala baki masute mama kala allez merci beaucoup na yo merci beaucoup na batutu Bogar à Genève il y a Robi vraiment display en couleur Bogar à Genève il y a Jean-Jacques Pagna Bogar il y a Genève. Merci Maître Blaise Beko, 5e del coach olympique. I love you. Merci na batutu bolinga. Viens jour merci na ma fille chérie Nicole Babale Bénard. Ma fille chérie na love fort na Annie Yoka. Bino mi balé na la bino fort Boyebi. Ya Louise Loubela. Ya Louise. Non. Kofi. I love you. Voilà, merci beaucoup tout de suite. C'est un des blaisons. Bango osilika. Bakoma osilika. Des blaisons bakuma. Tout de suite c'est un dernier mot par rapport à tout soleil puis na ba dédicace. Après toi les canalisations. Ouais, mais mon anga ya suka ono ngana lo bezaka ke. Yanzo azamwa na quartier latin. Fatbaye bien zo anenga ya kebeti so na biso na biso yebi to landi. Donc ndé bato ba kanisela na fa ba kanisela ngo te azarani muta makambo na tipi ya mitema mabe ke banga ba kei abi bien ke ba ke pe concert ba kele boka moi tourisme mo via bengisi bango mo tour bazongo ya te obligatoire foka ba nzo razala na non idea OK ni so ba poto za ba poto belé banzele ze belé si na te on ba kanisa ba kanisa te po ba on ne ba linga ba tia mutema mabe faire vieux na petit nae on comprend ba on nga ba kabola vieux na petit nae sko ye moko mukolo mutu ani kutu kuna te ani pena kanda na ngoti do yo koma koza na kanda ya mutu koleka ye moko elo e kamusanga ngwana ngamuna siki na ngati de maman boy de beso lobi zo ono micro kamba koma mutu mani kaza na kanda koleka na ngamoko nga siriki na ngati la sens te ya lokuta eza ya kokosa aluka besi ni ala lela wana ngamuna siriki na ngati ngamuna na bien ce que nous comprenons maniquete nini na Kofi Olomide nini après ça au moins na prince beaucoup de bébé na quartier la te so bon to ngozo bana ono zo te na ba ana nini tika vient nga calme ngamuna na kana tu yoro boza na kanda oza na kanda nini eza na sensité maniqué olinganga te so olinganga okolo bateke na vidéo no que ça lobina de ketu o kisinjora nenga zawana wata zakana kana ne tirelo afinga wata kana finga wata wana luwanika ba problème ngana finga wata olo bakinga zana so ninga okobisa ba dossier malokuta naza dossier na parquet ngaza dossier na parquet te manike ngaza na dossier na parquet te manike bi okosana makamu bo okosama ngaza dossier na parquet na fe bubu na ba pas vérité ngaza dossier na parquet ngaza dossier ni mutalinga mutakolo babongo jamais mutalinga mutu okolo bakinga kisinjoka yela ngano deno na kwanga na vraiment parce que c'est spécialité donc ba mbote na ngebele pa ya Mirai Chuba skin mama tabita Dorcas balbi fondation ne tombera jamais tabita Dorcas ya Jomas Masamba Mirai Chuba na pesi mbote na Gisèle Tati mère double bisuko za moi c'est kitoko na London fait na Robi Vwemba display en couleur doré mayani ya Willy et Bonza na pesi mbote na Jean-Jacques Pagna mon grand frère et puis venanga Guy Basket de Paris talaga yo Dadi Lukombo Efrata mode balobi soko nyolata yakana Zaz Gambetta na Lyon romona kudaira takati Dadi Lukombo Efrata ateka ka fort bambote bisika ozali Dadi Lukombo et puis bambote na batutu balingaka bambote na na Jean Ketalof mbote boza mo belé batu na kopesa mbote donc boze belé obolinganga obosunganga ale mokemo monunu mboti l'homme à cravate bisikoza bambote petino azali nzembo sika yango nezoya donc walingito yemba ye walingito bwaka ye abenganga na numéro na nga wana 00243 ya Willy Moucheni code mboka 00243 97 190 89 69 de besoin wana za wana
Facebook toujours des blessures bakunga. Donc si vous avez besoin d'anga bois ka wana yimba yo moi conseil au benga numéro ba mbote na batunyo, mbote na batunyo so et puis na ya Charlotte Noëlla mbote na quoi. Merci beaucoup Père To, il y a pas na yo quelques dédicaces rapidement. Ouais vraiment ba dédicace nanga mingi à l'impotence. Mon vieux à l'impotence vraiment donc petit ole là trop. Venanga Jansi Luka garçon capable de Paris. Ouais mingi franchou tingi na Paris vraiment donc ba gros bisous mère nanga mami Frédéric Ngoyi. Donc moi na yo vraiment donc mingi na pesa numéro nanga plus 243 83 030 650 8 na suka. On no so contacter Jonas Dibala vraiment donc obetika wana ndé na pesa numéro wana mingi na pesa venanga papi boto l'homme fort. Donc gros bisous. Voilà. Merci beaucoup Père, quelques dédicaces rapidement. Bon, merci vraiment mingi Asensio yo mon Venjora mon les majeurs kolba mingi mbanga passe vraiment na pesika ba fana surtout balinga biso mbote trop bana Paris Nanette Moulopo Olivier Moulopo Pedro Moulopo masanga na Turquie Dibal papa na Shakira c'est un Mireille Chuba mbote trop vraiment de bikra Asensio mon abino. Merci beaucoup. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Tu remets la mission à Souka. Alors, tu continues à vous abonner à Afrique Télévision. Merci à Bao Balande Bisso. Et puis Bao va commenter, Bao va partager. Karim Mané Sambuti, Chamer Abatamino. Expliquer ça, Dani Chon de Chinois Congolais, Norfénan à NN Noir de Style. Merci à vous. Quant à moi, on a Pessimino rendez-vous dans l'émission prochaine. Et je vous dis bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.